mingi bandeko balandi chaîne tokomi wapi chaîne ya honorable Eliezer ezanga wabino mwana mboka Lionel Sabi na ibisa kabino toujours Eliezer atinda rabiso pambate tonto sara ba descente toujours kende ko assister population dans la aventure tozala kana objectif moko bo e otokende laka eza pona sentiment te za tokenda ka tourisme te bikolo lekaki tolobeli makambo mingi mais naza na population awa na commune ya limité quartier Mombeni babengisi biso fête te babengisi biso ambiance te babengisi biso pe église te babengisi biso pe makambo ya parti politique te babengiseli biso toya koyoka eloko nini ezolekela bango famille bangoyo nazomona mama vandi na se soko moni deja muta vandi na se seke za sangwa mao amoni bandeko famille bavandi sans plus tarder nazope sa mbote ndeko na ngai ndeko namoni bovandi boye za esengo to likambo nini mama vandi na se bandeko pe na sima boye problème ni eza na likambo ya mawa ya mingi ya banda novembre banda kala sur base ya makambo ya liwa ya leki na biso tokomisi makambo wana tina ya leta mais justice yango bazolobela tozomona fraction ezosala mosala te justice yango eza neti ka telema bango moko batanga justice ekomi kaka bango nde bato bazosala mosala na ndenge na bango elobeli ndenge bango bafutela bango moko ya minerval toza na probleme ya ndeko babeti ya machete na chantier ya muntu epaleki nanga propre mbaya babeti ye bamachete na lupangu ya monsieur Eric akumbaka moto monsieur Eric babeti ye bamachete bakotise mpenza na kati toza na bato nyonso bakangakanga balobe Eric Mwamba Travel oyo ya baagence ya develoterie nde akomi financier bambongo ebele epa bamagistrat magistrat akomi kutu komenasenga mingi mpo natika dossier wana nde bato nyonso oyo bazokanga ye azotika bango azosambisa bango te plusieurs fois alobi bokoya kolakisanga moto oyo atangisanga justice ye moko nde moto aza na justice na maboko dossier eza na kati ya biro ya matete epa mamboli mamboli na maître Asha na maître Asha bakomi kobeta kopo bakenda kolia mbongo kuna epa Eric donc bakomi koluka façon kaka si, il s'agit que toye kokanga si mutu pona deuxième fois pona audience siko bato bakangi po baclaircir tribunal ye atiki bango kaka siko audience yango tokosala yango na banane et pourtant ye azotika bango atiki bango bakutu muntu oyo bakangi wana bayebisi biso auti kovoyage lisusu lobi awa auti kovoyage oyo bakangi wana po trace ezala lisusu te na compte ya mamboli nde moto azosala makambo nyonso wana mamboli akomi komenase nakomi na menace moko ya makasi epa mamboli alingi akangisa na ngai mpo nazala mamboli nde nani mamboli nde magistrat aza na kati ya na matete na tribunal ya matete mamboli Janine mamboli aza mwana mwasi aza mwana mwasi alobi procureur akuti ya matete mama wana ye aza mwana noko na ye bakotikala kosala eloko te justice eza donc matete mobimba eza na maboko na bango ye na maître Asha aza lokola joueur na ye ye moto akotyaka ye apesa biso ye mpo alandela biso dossier mais njoko baliaka biso na nsima na makambo ya baimage nyonso ezali bapreuve nyonso ezali ya bato nyonso bakanga toza nango na makambo nyonso na tribunal ezali yo epa ya ndeko na biso ya kufi mbaya Kelvin yo oza nani nga naza grand frère na bango lene de la famille ngai nde lene de la famille na bango nga mutu nazolandela makambo nyonso me nakomi menace mingi epa mamboli mpona makambo oyo nakomi menace mwaye kutu nakuta naye boyeza neti samedi wana oyo atiki ye wana atindinga napesi nasala natinda mbongo ya bainvitation po babengisa mikolo lupango me banda kala novembre nano atikala kobengisa ye nano atikala kostope misala ya chantier te chantier ezoevolue kaka
Atikale mais natikale 20 dollars aboy ko tunga bona pese na boka le bi soki nga na komi natinde pa muntu soki nga na komi akokangisa ngai donc soyez na comprendre depuis ndeko na bino akufi parce que pesa suspension de bâtir épaisseté épaisseté donc muta kufi na kata lopango wana mais misala travaux ezo continuer kaka bato quartier nyo sukutu babanga ka Eric on travel wana pona ni azana mbongo azana sok kata mapango ekanga mawana makambu na ye bato linga kokota te ba yebisa kabiso place wana nde bango basala place wana to yebite soki c'est le substitut soki plusieurs actions sale makaka kote wana mtu azaka ntete ezalaka gol ba wana Ntoza kantete soki bazwa kabilo ko moko boye pa bato ba kufa kawana bakenda kandango pa voyage ka changea deja na solitaire comme américain a wasala ka 10 semaines kuna sali 10 semaines kaka bongo na États-Unis saka 10 semaines kuna 10 semaines donc 10 semaines o yaza wa il faut problème sale makana quartier wana kaka na compte na bantu ba komo mona bango suspect to ebite soka kenda ka ko sala trafic ya bilo ko moko boye na zoto abatu Toye bakate nde bato quartier balinga ko po bakoya ko menacer bango pe. La moni papa za pembe na ngambo te papa na. Mbote. Papa uko se présenté bato bazolanda yo baye baki uzanani ko na ndeko kenwa. Ngai na zata tena ye. Oye na oye mboti ye. Ko le kambo e salami bande salami tina lelo. Je suis Swana, moi na moi Swana, azo sambi sa biente. Il faudrait na lobby, tout mon na na progrès, na ba mikandenyo soyo bazo tinda po bakanga batu, bazo kanga batu, ya azo tika bango, bazo kanga batu, ya azo tika bango, azo lobake bokende na justice na tribunal, tribunal wana, azo sambi sa siko nani, muntago sambi sa ou bien azalte. Il se toujours s'est présenté mais Badouana oyo bazotinde la bango manda akangi atik sikoyo osambisa oyo bazosambisa na ibite soki bazosambisa ka ba oyo bakufeli ou bien bazosambisa ba oyo basibagwa baboni nde sikoyo tozolo bake batala nanu likamboyo bien elandela sikoyo ba procureur ba oyo baliki bango bazwa likamboyo na maboko etambula nanu bien Total est sikoyo côté ya Mamboli na muntu oyo mokolo chantier baya ko se présenter to samba na bango total ke soki babomi mwana oyo pona ni sikoyo yo lokola papa mobuti papa ya mwana po eza facilité obota mwana obimisi na mukilo lie siye ou latissier ou tangissier moi na nozo kufa moi na kufi d'abord na agir moi na kufi na 26 ans 26 ans sko yo loko la papa et loko nino koki koloba li loba na yo koki koloba ba pesa ngai preuve ya muntu ya domiye na muntu yo atiba oyo bazobo mabatu place wana ba ya to samba na bango Justice à Sala, à tel que Muntu, Oya Cheba, tu places Moko Boyena chanté Nayo et Bazo pour ma batouane. Il faudrait justice à Bimseye, tout ce samba naï. Deli Gambouena Zolo. Merci. Maman, Oya Bouti, Kelvin, Yeyout. Tatouane, Jinga, Madeka Chamwana, depuis moi, la langue a fait 26 ans, la salle a fait la société. La zagana, la gana, la gana, la se. Ma boni, ma gina, ça soit ma pensée à mon père, papa, moi, ba. Allez, à Kachimaga, moi, chiki. Azola, la gamuta, ça va bien, la bistoba, moi. Tozole, là. Ma gouverneur, ma député, ministre, y a justice, à tel la bistole, camboyo, tozaba, toi, ma bona. Toza la muta kota la bisote papa na lelo la zole la mama babila banyosu bateve babila kunyosu na teki kali kama mwana la ngai mama wana so amoninga ya moninga yindoki azoli ngana kwa matape mbeji na yete mwana la ngai akufi na uchina bangumbu shimai na ye wapi na
nazola la libanda na lukila bana na ngai mbongo na sumili mwana na ngai moto $600 asala na ngumu sala mwana kale ala karifa yako za mwana na ngai yake iko pesa Erika Mwamba Abu Maye na Corbert ale mama wana na bibo sala manda na sali manda bakanyu ba mama nani mama mamboli Yesu ayena asalima manda tokai bantu ba basoda bakanyu bantu ba yego pesa ye yazo chika bantu azo samisa bangote azo loba bokende yo mama kolela teza makambo a Zambi nge ndo vanda Zambi akozwa kazambi akozwa ngana na majisanda zo bisa yo azo pesa konse mama nazo yo kele yo mawa kendo vanda kuna Mzambi akosala makamu na yo. Kana zolele na zana mbongo wako kenda na kukata mimu. Basoda te, bakapitani te, bakapitani, bakuverner, baministra, balo belanga inga na zamu boda. Na bochibana langa na pasi. Na bushima itobota kaya mwaya tmi watikiba na kaya kwa sala musala. Wakaya kwa teka pondo, wakaya kwa teka biloku nyoso. Maya malili na teki na koli salbana na kaya na yena kishasa. Batu nyoso ya karcheba ya bingai. Na lala kalibanda na teka kamalewu. Na bunde la kabana na ngayi. Basenga mtu eleko tenga imu wako zambi asunga ngayi. Tatu, na zala mtu akolo bela ngayi te. Nazo pesa, ministra, batunyosu, badepite, bagouverneur, balobela ngayi, papa lizera, kotika ngate, naza mobola, naza mama mobola, mamu Chantal, naza na mutoko lobela ngayi te, yaya na vanjibo, depi mwana kufina lelo, nazo lala kala, sebi loku nyosu yende kwe sili, nazo muna kaka na kufi, mikolo nyosu, bazamu be makasa, Bazolo bakaka tasoye machi mela mai na mela kaka mai. Nazana muntu akotele langai likamute nazamo bola. Balizera salisangai. Bosalisangai bandeku. Ah papa. Papa mama wala no bibilu botangi sigai klasa te. Bokende nga nazano kuna nga ya zaku. Yazani kambu boko sala te kenda bovanda. So mwani mwana nga ya tele mipana ya lobina kokangi sa ya lunga plasa nga. Azoli nga bisoli sisu te. Toko goma wapi. Tomoni plasa ako zala. Toke pa ya papa lizer. Halo bele biso. Papa lizer yosa lisagaba mama. Yosa lisagaba bola. Kotika bisote ya ya. Kamu nanga ya suga ya mwana zana muntu ako sali sangaite. Nasuki kakawa. Papa halo bele biso. Nasuki kakawa ya ya bada na zana likamute na zaka na se depi mwana kufina lelo. Na sala kamusala lisisute na vanji kaka. Merci mingi mama na mwana. Tuzo kontine na emisyon na biso bo kinde mama woya boti mwana na ye. Nda zoloba, na zozo wa papa, mbote papa na mwana. Mbote papa wo. Yo zana nye pa mwe imoto wa kufu. Mwoto ya kufaki azano kuna ngayi. Aye, nazano kuna ye, magamunyo swane leka ki nga nazala ki, ti na hôpital nenge bagata ki mwana ba machete, tokata ki na hôpital, ne jour mwana kufa ki ba 1h à 2h, tomeme toko miao, na mwana ya tambula ki na ye mwana ya mabe wana, fo nazolo ba wapo, magistrat weza na dossier mama wa, nani, mama wana, azo mama dossier. Nani? Mama Janine Mamboli. Janine Mamboli wana. Lokola biso to soke ende to so dépasser bambongo to pesa ba bachisa boto ke ende prison to ke ende boy magambonyo so parke to so salango. Ya zo me mango lokola biso to sa ba tote bon lokola to so lokotango ya lokota to so sala ba dépasse. Mais père azo dossier wana na maboko na ye. Po alo bele biso dossier wana ici là pour bantu. Papa Lézier, votre service à tapa ministre de la justice, paye dossier ou n'est qu'un d'un mois, madame. Nalobibo. Awa nazomo na kombo ya Celio, nazomo na kombo ya chef de chantier, ou ya Eric. Escabando sala moussala, et alupang ou Eric Travel, Colob agence de voyage. Nazomo na lissou Kalal, Kalala, Khalifa. Ou bien Kalash. Baza banani. Kalala na ka
kala lande mwana wa yatambola ki ba ko zo mwa noko nangai nde atam zwimbai atamuli naye nde akotiseti nakati aliwa donc kala landa zwi azwi mbaya kelvin donc yenda zwi ya mimie na lupango Erika kuna na chantier nde azwi ya mimie te na lupango e bongo seli azana seli aza parmi bato oyo ya Colbert ya Colbert yende mutu a air bazuye pe na kati ya chantier alibite ngai te mutu asali likambu abandi ko raconter likambu ndenge ezali alobi nyonso alobi eza vérité siko jour bakangi seli yo atindi biso bokende na chantier tel okanga mutu moko aza wana komona Colbert siko basoda basali erreur na ba image komona lupango mususu eza wana basali erreur bakeko kokanga lupango mususu ye kotoyo arema monike arema ke ye ngonde akimaki sendu akimaki te nani Colbert wana ye azalaki na kasho donc Colbert azalaki na chantier azala na chantier chef kotamba yo ki bazoluka ye na chantier mususu lokola ba police basali erreur na chantier bakangi chantier mususu ye akimi banda akimati lelo atika akanga kadena atika ni fongola po mukolo chantier mukolo banga yako récupérer ayako zo fongola te sikoyo baye ba herba kena batu wana passé le tema zakina kasho le balakisiye alobite wana te bozo lupango mususu wana Colbert azawana oyete tango bazongi deuxième tour bakanga boye bayeko kanga sikoyo nani chef wa chantier bakuti alobite ye moko expliqué soki botali na image ye moko expliqué lobi biso toye tokuti kadena na bengi nini patron golba azali wapi ngai naza ingénieur conducteur de travaux na chantier golba zalaka sentinelle biso tosala ki coffrage ya dal tokomi na étape il fallait aussi sa dal mabaya nyonso esili tosengi patron pesa somba mabaya to continuer musala patron lobi minute na sana mbongo te bozela muke nde siko to vanda ki na nda to sale ka 2 semaines pamba na 2 semaines patron ben non boya na ye patron a soi mabaya to so mabaya kaka na exam na wenze wana to ye na chantier to komi boye ye sentinelle asate to moni kila kokanga bon to kanisa ki comme si abimi nde zalake ko ya azalaka sentinelle na butu na tongo abimi akena soi banzela na ye alors Golba azawabi. To ebite biso to kuti kadena ko kanga na chantier. Donc deux semaines to zalaki wana te. Retour na biso nde to ekomona kadena ko kanga. To meki ko benga kuti na numero na ye. Ele kakate. Tiko yo tiko ko mete Golba lokola a abomi moto akimi. Azomona na te telephone numero. Banani ba nani ba chef a Golba. Golba aza sentinelle abutu. Mais chef ezanani. Chef ezanani. Nandenge ya moi chef ezanani. Chantier zangai na moi. Alors yaza sentinelle. Yaza sentinelle. Golba siko aza wapi? Esika sa eto ebanati. Ça va mais. Biso to kuti kadena ya kokanga. Kutu banda to bani musala a part 2 semaines to sala ki repona ndako. Banda to bana musala nde to zawe za une semaine banda to zongeli musala oyo. Donc Herba ke bato livre bato n'est pas magistrat Mamboli po azwa musala na bango a sambi se po yo ka bango Mamboli a telemi se bango na sans été avant pas que ndela parquet azu maître Acha azana kacha bureau ya nani atindie ke ndozo e bazui chef wa chantier na selio olie baya na parquet baketi na bureau ya Eric na 11e rue côté wana agence na musu se zawana bakutani na Eric te me atindi avocat na ye avocat bakutani na mutu oyo maire atindaki maire nani maire Janine Mamboli atindaki magistrat bakutani na ye na sans na côté agence bapesi bango mbongo bapesi mutu mama magistrat atindaki bapesi mbongo Er ba pesie mbongo ba bandi ko zonga ba kende parke ya zo solo la kana telephone azo solo la na telephone na mama mama na ye bisite ko koti sa bango nanu na parke te fandi sa bango na sans été nga moko na zo ya le temps mama wana ye ba solo li kaka likolo tellement ke basi ba pesa ki bango mbongo atiki bango asambisi bango te azui soki azo ki ba numero na bango na yebite asambisi bango te atiki bango wana déjà tir manda wana po bakanga batwana to dépenser $150
poba kanga batwana batu ba basoda balala libanda poba luka luka moyeni ya kokanga batu mibale wana batiki mère wana tika bango to ye boye to tuna ya lobite na zuba coordonner na bango soki na kozana ngo posa na kobenga bango et comme il attend ya audience ezo senga batu mère lobite na zoka numero na bango te akomi kwambuye biso ah manda pe eyeko sila eyeko expirer tout ça c'est sous mandat monsieur c'est quoi il y a rapide déjà une semaine il y a audience tout ce que quand tu lui télévision nanda que tu teki pour tout ça c'est comme mandat tout ça c'est mandat tellement que azwaki coordonner na bangote tout quoi c'est sous basoda na terrain balali lali libanda etikali 3 jours bakangi chef wa chantier toya na chantier boye babengana ye banda banda bakanga ye ba changer chantier mususu quelque part balongola na chantier wana batinde kote mususu batye muntu mususu toye to kangi le susu batu mususu na chantier o ba yebi Colbert na makamunyo so bangonyo so batye témoigné na ba image za wana comme onona ne glodi nani bon yo na ide na chantier za nani wana na ide na fonctionne na nga Edmond. Ah bah aide moi ça. Mais n'a pas chef à chantier n'a pas soutien. Pour l'année. Aïe, bandana, le monde, ça va être bien. Bautobin, on va prendre la fille. T'es un bibo, chef à chantier. Ou alors, mon Dieu, ou alors, son pasteur, son n'est pas un pasteur. Ah, pasteur, t'es un nom, ça me rend. Ah bon, il y a le monde, ça là. Omo na kete awa siko yo na ido semba na ni sanza bonya na chantier donc omo na kete alors donc na de alongo bon na nyoba gol boye bakie gol bana e bakie e bie na ni na chantier attaque ki c'est donc ça musani ah chantier na nyoba gol baza Aza wapi kasipi se yo zape mnde na ni muta sirpi wana tuwa sana bawa. Mwapi banda na ya musala na wapi na mwona EPT. Ba yebi kwa bii Colbert banda kima. Bakangi batu wana. Ba ye bakangi na selio pour la deuxième fois. Bakangi ye selio siko yo deuxième fois éclairé mama wana tuniye. E bandinde geni ni Colbert akata ye ba machete. A explique ye alobi. Après a explique alobi ba yaki na moto. Il y a trois personnes, il y a un chantier. Si on a dit que les gens compliqué la moto, ils ont ou bien ils ont été moussous. Colbert a mis une discussion à Bendi Moko, à côté de la Lupangu, à Bandi Kokata, à Machette. C'est lui a témoigné. Il a dit que Kokata Machette a vu à quel bois il y a à côté de la Pembe, il y a un chantier. Il y a une place à Boaki, il y a maison. Vivre fait. Il y a vivre fait, il y a ma passe. Tokanga kapena ba ma passe. Il y a vivre fait. Eh, a boaki wana ba yeko mona muntu liboso lupangu na bango. Eh, ya maison na bango. Olie ba yebisa ta la police. Ba boiko yebisa pou ale bango pe baza ba ma passe ba simbi bango mi balé. Na li passe na ye ba pousi kuna. Ba ke pousa na rail ba boye indis liboso na bango. Journa na mbule beta ka journée mobimba. Okomona na ba image. Baninga na ya moto mais au chauffeur à moto bazui mabaya moko boye ba cheye po ba kende ko tika na hôpital er ba memie na hôpital ba yeko yebisa biso sangu to komi ko luka ba hôpital nyonso to lembi ba hôpital ba banda ko boye boya bango de to kendele kina ye mususu nde aye ko mona er yepe biso to so lembi ye lek na ye mususu azawa na nde muto aye ko mona hôpital ba yeko tika ye d'ailleurs quand j'ai besoin biso toi tu dépenses première soin là nous n'a facture nous tu dépenses là nous six places bah $800 biloko nyo seza bosomba makila bosala boye to sali biloko nyo so ti era se rétablir d'ailleurs quand j'ai besoin biso muntu ayeke ko livrenga eza muntu entel muntu entel nani muntu entel kalala kalif kalala kalif ah banda ko fanda na bobozo ayeko kota kote na biso pa même une semaine ayeko ko livrer. Selon ma soupçon, Eric Mwamba, et ça, misala na ya salaka, na Colbert, magistrat wana za magistrat na ye, tous les badosse nyonso, et quoi ya kaka na maboko na ye ya
Il y a un maître Asha qui a changé le dossier. Donc, maître H. Ande va passer à Bino comme avocat. Avocat et na bureau, il y a maire, on a habité Bozoua. Tellement que mon nazan dossier, Bozoua maître Oyo, a quoi aider Bino, mais maître, on a compliqué. Zélande, on a qui est comme moi et Betty Motema Langaya. Naviboué. Magistrat, yo yambi dossier. Mais au commis, le sous, on a droit ni à couper sa moto avocat. De Kotoki. Era Pesibiso, maître avocat, maman Janine a l'obité bozoa, maître Oyo, Azara Pe Katier, a ko yebi fwasonini, yako kote mingi na dossier Oyo. Tokoyo tokei, dès le premier, donc naba français ndenge magistrat, ako makanjoka komplika kabiso, sans que toye ba meter, atange la kabiso, azo tanga ndenge moussousou. Ah, mais ndenge ako maka, azo komplike biso. Quand les mêmes maître H a monique dossier Oyo tu biso tozo tikatendenge mama azo pesa biso ba conseil makambo soki ye bo monango eza makambo nzambe nzambe ne muto aye mama Janine ne muto a pesa magistrat azo pesa biso ba conseil soki makambo ye bo tika komi koti sapo mama yo pe okoya ya kokufa pamba pamba mais ça la sembla tika makambo makambo soki ye eza makambo nzambe ne muto bongisa kiango. Si on a un dossier, on a un pamba, on a un dossier, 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 on a na yebite ndeko lezer soko kokoti c'est le bino ba toza ba connaissance ndeko lezer oyo ke bangone ministre ndemu to kokoti saka bango na yebite tellement mama wana mama procureur tellement pe aza pe ramo na mosi na yebaka te soki bana basi bazaka li soko na courage te na comprendre ka te mwana za mwana noko na ye achaye place wana soki na ke osenga ta na kutana na procureur na tu na ye na expliquer ye na ke na bureau. Na komi na bureau na kuti mwa ba jeune garçon na jeune fille mwa ba fandi liboso avant au kota ba lui ozoluka nini na tuni tena za posa na kutana na ma procureur ali na dossier ni ali tena za dossier ezo eza na bureau nini na bisa eza na bureau ya mambole wana il faut mamboli mo kwa pesa autorisation po au kota mais sans que y a pesa autorisation te moyen biso to kota so wa eza te po wana za mwana noko na ye. Ok, merci. Ah. Dossier ça, numéro de dossier ça. Numéro de dossier ça, on a na kacha papier, on a na collection, na kacha ba photo ni onso anesa. Numéro de dossier. Ezali. Bon, lilobano asuka, lokola yaya, moi na liboso po ba mama déjà ba koli, yo lokola yaya, lilobano asuka lokolo ba. Po lilobe suki te to continue na dossier. Ko continuer mais lilobana nga nanu ya minito yo. Audience publique. Oyo bazo tinda biso tokende kosala tokosala ngona banani po batunyo so bazo témoigner bazo loba c'est lion asa sir makambu me bazo lukaba effacer soka voyager onani yende muto kozo charge ya kokelo luka po kokende ko luka bango lesus ezo senga kaka bambongo trois fois ba mandat tozo salisa tozo kanga azo tika bango lulo balanga suka nde ministre de justice batunaye ba luka moyena ni ya ko éclaircir biso likambu oyo soki Eric Ango azana mbongo ebele oyo ya ko yo ya ko corrompre na ministre de justice na yebina nute de colliezer yango nde na sengi okoti sanga po moyen ya kokote zate yango na tellement que mwana zaki na kati pe ya parti ya IDPS nde muntu apesa nga pe mbongo ya kosomba kosomba cercueil eza nini nini secrétaire général ya IDPS Kabuya Augustin Kabuya muto apesa ngambo ayebi dossier nyonso yo apesa ngambo ya kosomba kosomba cercueil na muntu so ayedaki nga lisusu président na bango ya force du progrès
nde mutu aidaki ngape lisusu na moi quelque chose président actuel yangonde moye bango bakota na makambo ya justice ezata lo bibino bokende kana justice ye moko akolandela bino moye bisoki biso tolzo cha mutu et komona neti ke parti au pouvoir bazana kati ya dossier ya dossier yango na zo senga pe na président ya mboka na yebite sirene ya ya pouvoir na ye na yebite soki biso ekolo ya baluba tokozala wapi tokosuka wapi po nazo mona tribalisme mingi na kati ya dossier oyo sur base kaka ya munoko mboka. Merci. Ouais, merci. Bato ba bundeli IDPS baza bazo bate baza batu esengeli ba vivre lokola mutu nyonso tala ndeko yeyo yeyo akufiti tala ba image ya bato bakangi batu nyonso bakangi baza wapi kaka o kala la camarade noyo babande kota mo pe camarade yango ya ndenge nini camarade ya mukolo moko o bazuye ba pesiye a cibler journée mobimbaye ba iloko nini bakosala si maba cheveye yende mutake ko trahir muninga na chantier ya nini Eric Travel bande ko bato balobi ngaite babomie na bobozo na chantier ya nani et puis bokomi ko travailler en groupe na équipe na yo na batu na yo ndeko yo ba photo tala image ya ndeko o ezanya mato mutu na ebite soki a mons lubaki na Manix bako ede biso na kochela biso image o ezo sala somo ezo sala somo boka atangulu bakata ke boite atangombe bakata ke boite asali bino nini ayibi nini soka zwe loko na bino fami bakote kata lupango tozana batu o fami eteka lupango bati na bango na poto soka zwe loko na bino bolo ba fami na eteka eteka ta esika o bazali oyo ba pesa bino po mwana bango za lanvi lelo mutakei lelo mutakei soko kanisi ke musala magistrat no zali kolo batu nyonso mikosi ba magistrat pe bazali kolo na o bazali na komi presque na suka tozalaki a tozu intervention bandeko boki nde balobi boki susi na bango izalaki nga wabino Lionel Sabi nazalaki na cameraman Samuela Abedi nde tokitaki ne sur terrain nga na bino tokutani mikolo ezako ya merci.